capacité à 40 000 personnes, au béti 32 000. Sale moussousou y a 16 000 personnes, au sale format y a 8 000, mais au côté 2 800 personnes. Comment expliquer ba élément wana? Ma songe nini oyo ba bombe la kibiso pona yu arena. Nani moutou abeti sa ki fali na yu arena? Et puis moutou wana abenda ki ma kambona ye na kati ya lion. À chaque fois, nous avons dit à Rabino que, à part ma songe, il fallait à mema dans les réseaux sociaux pour nous booster. Et puis, nous avons mis ici, il y a zoa de gauche à droite pour nous couper sa visibilité, Libanda. Musicalement, il fallait à zéro. Alors, il y a un peu même dans les local festival, il faut garçon. Dajou aya ko soutenir moto. Même na festival, il faut dajou aya. Makambo yo to zomona ya concert ya fali. Live concert ezate, ba concert la live ezate, eza ba semi live mouta ko sala. Ba voix na ye eza déjà préenregistré. Botala ka ba micro na ye. Ce n'est pas un monsieur qui chante. Il est entré derrière yako yemba biloko déjà basi ba enregistré. À un moment donné ce botali munoko na maloba ezo simba ezo ko kanate. C'est ça les musiciens au bokuzo tout est la tolo bozo ya ko nini ko kwambrier rezo soso mobimba na makambu ya boy. Si elo bozo kamusanga ko koma na niveau ba wari bango moko ba komi ko reconnaître incapacité impuissance y a fallu pour pas devant battu impuissant fallu a commis impuissant ezan impuissant y a nzotote y a basi y a kimobalité ezan impuissant y a mungongo il n'est plus performant côté musique sur balobi makambo performance fallu est devenu zéro quand on parle de performance vocale fallu est devenu zéro nyosa sa la kakaka ce botali makambo nyosa za kolakisa ezan na ba chaîne na ye. Après ma concert nyoso ezaka ko danser ko bina ye moko ayebi soki batu babimisi ba nzembo na ye direct na concert avant ba travailler yango batu ba ko découvrir ba nini ba erreur ebele ya ba organe ya ba makambo ebele yango abimisaka ba concert na ye parce que lui même il sait que si asali erreur ya boye monde mobimba ekozala étonné. Moi, mon bimba, bako baye, bako boudeye. Mais alors, et l'on a nina mema, nakatia émission oyo. Eza ba entourage yo to lobe laka chaque jour. Se lobino, soki bo moni kote a fali, entourage za mabe. Bo mema ka, ba elema wana bo, boya ko bombe la, boya ka kubwa ke lango, moutuloko la feri. Lelo si kanangina tu na bino. Mutu azana entourage ya mabe obino bolobaka soit disant entourage ya mabe est-ce que entourage o eza pemene a feri aza pe na producteur ete ye moko producteur na entourage na obino boza kufinga chaque jour entourage wana etondi sa stade de martyr sa producteur samba babiloka banini ya ba sponsor ba entourage wana nde basali makambu na bango posta de martyr ebetama et puis ebetami plein koleka biloko ya fali oyo ezalaki soutenir na marketing et puis Denise Nyakeru azalaki sima makambwana ezala na ba biloko osuki nini ba jeux olympiques soki bozo mona ba kale wana ngana za kwebisa bino vérité mama Denise Nyakeru azala mutu nalinga kaye ça ne change rien soki aza sima ya destructe ya ko détruire musique ya faire ya monne na zolobela pour faire azala na ba problème ya ko beta concert wana mama Nyakeru pour ba bloquer mkanyote o ya ko pesa faire mama Nyakeru kaka wana o ya ko ndima italie o ya yebi makambute italie bino boza ba fan boza wana pona koyoka. Biso tozwa ka ba appel to yeba ka makam nenge za kotambula. Biso tozawa pona ko kolobela bino kaka. Fere aza na producteur ete.
avec entourage na ye oboza kufinga. Entourage ya fere oyo kaka. Capable ya ko monter système ya silence. Ko sala ba sold out na Adidas Arena et puis ba beti yango deux fois sa producteur. Et puis récit ezalaki total. Oyo boza koloba entourage ya mabe kaka. Batu basali makambo wana. Balongwe wana ola ko beta na ba mboko to meseni eza la Londres eza la France eza la na Belgique ba memi biso na Suisse tolobi oh fere ayeba ni kuna te ya bosala nini ba doute kota kina batu nyoso balinga ka muziki bazalaki na doute ke fere ya ko beta muziki kuna kutu batu bazalaki na doute ke ba kwanile concert fere na pa azalaki motema ko beta te. Il a gardé son calme, il a gardé son souffle. Na suka bomona kinini. Na batu nini lisusu entourage oyo boza ko finga. Entourage oyo boza ko critiquer. Bango batu, bango mutu ba memi fere na Genève, concert ebetamaki kitoko. Kaka entourage wana oyo bino boza ko finga. Baza ko créer Festigola, festival ya fere gola. Oyo nanu ebetama na Congo te. Jamais toyoka ba festival ba musicien Congo. Tango mususu ba seria ba tabulei. Tango mususu ba seria ba lwambo makiadi. Nga wana na yebi te. Nazolobela oyo nga na yebi. Na fere gola na generation na bango yende mutu tomoni aza ko sala ba aza ko promouvoir eloko to bengi Festigola, festival gola. Fali nanu asala yango te. Oyo kaka ba entourage obino bozo finga ya mabe nde baza ko mema kaka fere na sens wana na direction wana. Entourage ya fere wana kaka na confinement basali moyen nyoso fere gola asala eloko moko ya créativité ba memeli biso home acoustique kaka entourage ya mabe. Si kaso to zongi to beti chite libre to zongi e pa ya fali. Ye mouto zana ba entourage ya bien. Se to ba entourage to zo tala si ka izaba kose koko di laso. So ki ba edi ba diata banana buduga. Nde entourage o tu biso to zo mona ya fali. Aveke bango. Fali asali nini. Paske bango baza ata mkete pembeni ya fali na terme ya miziki. Na terme ya miziki fali aza produit ya elektra. Bangonde baza ko sa charger na makambo ya fali, bangonde baza ko zwa mbongo ya fali. Fali aza neti mutu wa musala, aza travailler ya elektra. Bafuta kaye, neti bafuta ka batu ya misala. Donc fali, soki balobi ozo kende, placeboy, na teller, na aza na chouate ako kende, parce que il est conduit na style wana, na modele wana, na mezo wana, timu koloba kolongola ye. Sika batu mutuaza na mezo ya production, na mutuaza kaka na ba biro na ye, entourage kaka na ye. Batu ya entourage, batu ya biro ya fere boza ko kritike, baza ko sala misala koleka, ba mezo, obino bomona ka mezo nde ba mezo. Mezo makamu bazo sala po na fali, na ba entourage yo baza ko sala po na fere, nga na ko sepela na entourage ya fere, paske baza, soa diza baza ba profesionel ete, one bolobaka, baza ba profesionel ete, baza kaka batu ya diamba nenge bolobaka, mena mutu ya diamba wana, azape profesionel ete, me azo sala makambu o nano fali ya sala te. Eske boebi ke na miziki ya Congo, depuis nga na yebi makambu wa miziki ya Congo, makambu wa streaming oyu, alive, live streaming, nga na yebe lengwe pa ya fere gola, kaka na entourage ya mabe, kaka na biro oyo batangate ba biro ya bajamba nenge bofinga kabango kaka ce sont des gens qui s'organisent avec les moyens o bazana ngo po ba créer likambo oyo biso tozana ngo te lelo pona kolobela makambo ya mbongo nani mutaza kokotisa mbongo na makambo ba concert soki toza sincère soki toza vraiment ba analyste ya solo ba chroniqueur ya solo. Il y a aucun artiste lelo oza ko sambongo koleka fere. Fere asali un an sa parler. Kaka entourage a fere gola. Kaka entourage a fere gola. Bas futi si mutu.
nyonso oya kolinga kosolola na fere koyoka mungongo ya fere koyoka retour ya fere gola na live et puis combien batu bakota ki plus de 25,000 personnes bakoti na prix à $8 wana déjà $200 kaka $200,000 pona koyoka fere fere a créé likambo ya sika système ya sika a komi kote kokoti sa mbongo na ndenge ya kosakana te na sorti nyonso oyo fere asali soki bokonte bambongo na ye da ane moko aza na plus de $1,000,000 oyo akotisi plus de $1,000,000 soki Adidas Arena total ya bato bakotaki na ligne ya de arena wana nyonso baza na tolo bazalaki na 62,000 parce que ya liboso bazalaki plus de 45,000 soki sa combien ya mibale bazalaki soki soki plus de dizaine de mille bazalaki à peu près 62 soki totie de nyonso 62,000 ce sont bozwi 62,000 wana bozwango na prix ya $20 ou bien 20 euros bozwa pour me pesa nga réponse ils ont déjà 1 million quelque chose. Si ka concert oya beta ki ya martyr mutu nyoso ayebi akosa ki 135,000 dollars parce que ezala ki 27,000 personnes bakota ki na prix ya $5 ce bo sal calcul les 135,000 dollars ce to sangisi ba mbongo wana nyoso URN ni baba Adidas Arena na ye unaoti ko na pesa ki deja ba bakota ki na live ya Genève nazo ku maîtriser loko wana te mwana ko sezate bota la mbongo oyo fere go la koti si na ane moko ya Stade de Martyr ya de Adidas Arena ya Genève bozi na live na yeka ka live poisso lola 25,000 personnes bakoti na prix ya $8 ça c'est de fere go la wana eza entourage oyo bino boza ko finga entourage oyo eza boza ko finga bango baza ko sala makambo wana bo na ba chaîne na bino ya minene boza nango oyo eza ko accompagner Fally toza na ba chaîne ya ba ya ba Marus Munga ba chaîne ya ba Mark Tabu toza na ba Vincent toza na ba chaîne nyoso oboyebi ya minene na Congo eza na plus de 50,000 abonnés nyoso sima ya Fally malgré batuana nyoso malgré toutes ces choses tous ces hommes là tous ces corps médiatiques sima ya Fally Fally ne il est toujours comparé na Fere malgré que ba memi Fally na ba Electra mais Fere sa producteur sa Electra il fait de l'argent puisque Fally Fally ta soki a zui 200,000 eza ya yete eza 200,000 ya bureau ya nini ya Electra a kuna ya zwa kande ba pourcentage soki ko zwa 30 soki ko zwa 20 mais jamais ko tikala ya jamais ya ko zwa ka pourcentage ebele koleka maison de production c'est impossible parce que bureau maison de production eza na ba administration ba marketing ba kombo na bango ba avocat makambo na nyoso za ko compter c'est impossible fallait azo ata 25% donc ce qui a compté si $200 e balobaka ko baza ko louer 50,000 tozo a 50,000 ye baza ko pese combien tamso 20,000 parce que je suis conscient, je suis témoin na mbongo ba pesa ki Fally na Vancouver, Canada mukolo yaki na Canada awa. Na yebi mbongo ba pesa ki ye. Ezalaki nango pe $10,000 ete. Mais Fally était venu, ce n'était même pas $20,000. Fally était venu. Donc na ba place nyoso akendeke kuna, tango mususu pe ba mbongo malongeza. Imagine toi, soki baza ko futa ese moins de $10,000 na Vancouver aye. Sika ba konsero za ko zwa ta so ba pesa 50,000. 50,000 wana. Mais ko zwa combien? Ya ko zwa combien? Ba entourage na ba garde du corps na ba ko zwa combien? Fally a koma influenceur. Ye moko ayebi ke akokoka lisusu makambute. A koma influenceur pona ko vivre na ye, pona ko survivre na mboka ya lelo na monde ya lelo ya réseaux sociaux. Il est trop malin. Aza ko utiliser visibilité na ye, aza ko utiliser babiloko na ye. Mais soki to koti na logique ko lobela makambo ya mbongo, to tiki makambo ba polémique ya pamba to bani ko sala analyse makambo ya mbongo, makambo fere asali azi combien. Boko mona ke fere akobeta ba concert mike, e ozala ba concert classique,
ba concert moko exotique na kolo ba exotique et puis soki a kotisi mbongo eza mbongo na ye mbongo ebele fali akobeta 50 concerts ba concert na bino moko bozomona déjà eza ba concert classique té eza pe ba concert oyo exotique été eza ba concert moko di déjà vu. Alors mbongo azokotisa wana eza mbongo aza kokabola na maison ya production. Deuxième chose, Fali eloko eza koboma Fali, il ne voit pas de loin. C'était mes yeux aza kokosa bino ki aza aigle mais aza aigle te amona ka musika te. Wana eza si jeza koya, amona ka musika te. Ozokende Bordeaux, obeta ki déjà Lyon, obeta ki u Arena avec quel album? Même album oza ko batwa ko lemba. Talata exemple ya batloko la bawera. Ava bim akende libanda. Aza ko sasire ke zana eloko ya sika ko pesa bato. Me yozo pesa bato ni eloko nini? Zero.